Kama koleka emission ya boloba bonzakwa. Yo oyebaka ekamba yo oleka 1994 awa esika makambo ya sika yali. Olingi ozwa emission ya sika. Fideli aye na emission na ye. Yo toyebaka loba toyoka ti ekamba yo oleka 94 toye koyeba boloba bonzakwa. Biso bata Mobutu tolobi boye. Moto ye ko remplacer Siama Lisongo ba Molona, moto ye ko remplacer Kikwebe Kimpele Sombobele nde ye nani? Fideli News awa okozwa emission nyonso olingi olobela yaka lobela okose retrouver biso mpe tolobi boye tokoleka be na molongo ti molongo nsombo olobi batali yo mpe loba makambo emission politique nyonso nyonso. Okay, action. Emission socio culturelle tolobelaka tout na kati ya Fideli News awa nde olingi ose Histoire alobi akobetisa bino masolo oyo Meshak abetaka biso na na nini na 2015. Ah, chaîne wana esepelisa mokili. Na Fideli News okozwa ba innovation. Emission ya Tshintunga. Kamata bisous. Eh! Moka kozwa.